Bafans baza kos'inquiéter, balobi ya Noël akondi, mais ya Noël alinga nde kaka kozala mokie. Continue, eza bofana nakende sala sport, namoni badérangement eza tellement trop. Betisi. Namimika sikoyo, nazwaka sikoyo na ndenge ya mai mpona toleka na sikoti, nabeta mwa énergie moke na sikoti pota nabeta yango. Yango esalaka mwa bien, surtout mpona souffle et puis mpona énergie, poso nabeti yango mpona na bien te, mais yango dérange te so nabeta sikoti. Non, beta no ya Noël. Nga nazo annonce famille na nga kutu nde bamoni oyo basepeli comme ça, batika kokomela nga mama Sylvie boye boye. Non, ya Noël aza, ça va. Biloko kasi mpenza, soki ya Noël azalaki mabe, nga mpenza ninga naleka bo napesa bango bamateya, baprière. Naza bien, naza bien. Bandimi wana, bafans te. Bandimi, bandimi ya miape. Bandimi ya miape, na salue bino nyonso. Nzambe na bino asali ya Nzambe ya mampata kosambelaka. Asali na nini? Mpo so ozoloba mpe wamwa neti ozalaki malade. Non, c'est-à-dire, bon, ozalaki na mpena maladi. C'est ça. Ezali affaire digestion. C'est ça, oza mutu. Restaurant tozalaki ya bacongolais mpe te, bien, c'est-à-dire bayebi mpe biso te. C'est ça. Voilà, toliaki normal biso nyonso. Lere nazongi na chambre, mwa complication ezalaki. Po misala no mpe na biloko wana te. Misala na nga na biloko ya mare, sikoyo ekuti biloko ya baétranger, etalaka mwa na calcul, bamikungu naliaka ezalaki te. Sikoyo bamélange wana esalaki ndenge wana, mwa libumu mpasi. Osanisaki mpe na bambiko omemaki. Après sikoyo, et puis biloko mare apesi nga, nakendaki nango, naliaki yango mpe. Bon, après nsima ta namoni mpasi wana, nekomela loprade, fanatika ekule nango normal. Après nazongi nanga normal, nabeti mpe concert. C'est ça. Nabi bon, nazonga nano Kini, bato bas'inquiété trop trop, boyebi kaka. Te, c'est normal, yo oza star, oza babani patrimoine ya mboka. Indigestion esalaka motu nyonso, donc asalaki bamélange, amemaki bambika kotumba, amemaki basusu, aki kolia lisusu na babiloko akuna, edérangeaki ye. Mais sinon pas, ça va bien. Merci na bino nyonso, bandeko oyo bozalaki na souci ya star na bino. Donc là bomoni azobeta. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Kouli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Famille na nga, bonjour, bonjour, bon début ya semaine. Nazozala famille na nga bakota, napesa bango bambote. Ok, nazozala famille na bakota. Shalom famille na nga, bato balingaka mama Sylvie, bonjour, bon début ya semaine. Vraiment naza na esengo ya koya liboso na bino. Mikolo eleki ebele basilence, tozwi mwa temps, nabelaki grippe, nabelaki mpe malaria. Le temps pour moi ya kopema et puis après nabandi baprogramme. Bozoka voix na nga eza cassé. Mikolo toza na baprogramme ya prière, tozobondela butu butu, tozobondela na ntongo. Vraiment esali mwa badécalage, mais nazwi bamessage ba ebele, bamama na bajeune fille oyo basepelaka koyoka baenseignement mama Sylvie apesaka. Nalakaki bino kifalaki napesa deuxième partie ya thème na nga oyo nazalaki nango, une femme mariée à un homme influent. Natikaki bino mpenza na posa deuxième partie. Alors soki nalobi nazelaki nasisa baprière, bokozela ebele. Yango na ye lelo mpona amorce na bamama, bajeune sœur, bajeune fille, te deuxième partie na biso ya thème oyo tozalaki nango, femme mariée à un homme influent, tokozongela yango mercredi. Ata naza na baprogramme ya prière, mais nakosala effort kaka napesa bino yango mpo tosilisa yango, parce que naza na bathème ebele, surtout na ndenge naza koprier susu, nazolala na se, Saint Esprit azopesanga susu bathème ebele. Après wana tokozwa susu thème moko, une femme hospitalière. Na kati wana tokoyeba ndenge nini bamama balingi balinga kozala trop perfectionniste mpona koyamba bato na ndako. Donc eza bamateya ebele nazozwa. Mais en passant aussi, vraiment nazopesa merci. Na ba fan nionso ya mobali na ngai ya Noël, ba fan na nga pe oyo basepelaka na, na bilubu ya mama Sylvie, bozolela ebele, bozokoma koma, oh mama, sante ya Noël eza malamu te, mama sala test, mama non. Vraiment d'abord merci, toza très flatté ya komona ke bolingi ya Noël makasi. Vraiment aza star na bino, aza patrimoine ya mboka. Donc ezosala quand même bien ya koyeba ke boza na souci na ye. Mais je vous assure que votre star va mieux. Aza bien, so na bi va mieux pourquoi parce que azalaki euh, ndeka bobi azalaki un peu malade, aza humain abelaki mwa moke mais aza ça va aza bien donc euh, là tout à l'heure kuta azobika sili kotina ye kuna na kosepela ye apesa bino mbote bomona quand même star na bino aza bien mais rendez-vous na biso eh, ya Noël naza koannonce bamama ke nakopesa deuxième partie na ngai napesa ye mateya moko akoki Côte d'Ivoire nazali na mateya moko nateyaki bofemme eh. Yani bafani nde baza kosinquiete balobi ya Noël akondi mais ya Noël alinga nde kaka kozala mokie eh. eza bofana nakende sala sport namoni baderangement eza tellement trop nabimi ka sikoyo nazaka sikoyo na nini ya mai kuna nabeta na sikoti nabeta mwa mwa énergie moke na sikoti pota nabeta yango yango esalaka mwa bien surtout mpona souffle epuis mpona énergie poso nabeti yango mpona na bien te mais nakoderange te so nabeta sikoti non beta no ya noel nga nazo annonce famille na nga kutu nde bamoni oyo basepeli comme ça batika kokomela nga mama eh. Sylvie boye boye non ya noli aza ça va biloko kasi mpenza soki ya noli azalaki mabe nga mpenza ninga naleka bo napesa bino bamateya ba prière naza bien eh. naza bien ba bandimi wana bafan te bandimi bandimi ya miape bandimi ya miape na salue bino nyonso nzambe na bino asali nzambe ya mampata osambelaka asali na nini mpo soki ozoloba mpe wamwa neti ozalaki malade makasi c'est-à-dire bon ozalaki na mpena maladi c'est ça digestion c'est ça oza mutu restaurant tozalaki ya bacongolais mpe te bien c'est-à-dire bayebi mpe biso te c'est ça voilà toliaki normal biso nyonso lere nazongi na chambre mwa compression ezalaki po misala no mpe na biloko wana te misala na nga na biloko ya mere hmm. sikoyo ekuti biloko ya baétranger etalaka mwa na calcule bamikungu naliaka ezalaki te sikoyo bamélange wana esalaki ndenge wana hmm. mwa libumu mpasi osanisaki mpe na bambiko omemaki eh. apres sikoyo epuis biloko mpe bapesi nga nakendaki nango hmm. naliaki yango mpe bon apres nsima ta namoni mpasi wana nekomela loprade fanatika ekoule nango normal après nazongi nanga normal nabeti mpe concert c'est ça nabi bon nazonga nanu kini bato basinquiete trop trop boyebi kaka te c'est normal yo oza star oza eh, babani patrimoine ya mboka eh, indigestion esalaka motu nyonso donc asalaki bamélange amemaki bambika kotumba amemaki basusu aki kolia lisusu na babiloko kuna ederangeaki ye mais sinon pas ça va bien merci na bino nyonso bandeko oyo bozalaki na souci ya star na bino Donc là, bomoni azobeta si tina aza bien. Malheureusement, mpona bato ya mitema mabe oyo balinga toujours koloba n'importe quoi sur bato bato basali bemission bazoba n'importe quoi baanalyse nzambe alimbisa bango alimbisa bango vraiment alimbisa bango peut-être erreur ezali mpe mpo baimage ekotaki soki baimage ekotaki te bato balingi basala mpe baémission ebele ebele oyo basali wana te donc euh, des fois biso moko topesaka bato mosala kosala na bareseau na bainformation et vraiment désolé peut-être il fallait pas bomona baimage yango wana bato mosusu ya mitema mabe oyo balinga toujours kose faire voir na bakombo ya bato bamultiplie baémission basali baanalyse mais nzambe alimbisa bango nzambe alimbisa bango mais famille na nga naza na programme ya baprière tozo continuer mais mercredi hein, deuxième partie ya femme mariée à un homme influent tokosala effort to continue yango star na bino aza bien bozala na souci te hein? eloko mabe eza te et puis na lisu naloba mikolo oyo nakosoka mai na nga ti Mikolo oyo pe nalembisi mwa ba ba live parce que misala ezosalama ndenge nalakaki bino na fois passé sikoyo nalolakisa bino kaka essentiel soki nabuki biloko ou bien namoni misala oyo nazosalisa namoni ke epusani nde nalakisi bino. Mais soki nazolakisa bino ba live nyonso soki bato mosusu mpe bazoprofite kaka na baimage oyo nazopesa bango bazoloba soki n'importe quoi. Donc sikoyo tolakisa kaka essentiel. Donc voilà, Nzambe apambola bino. Yanelo pema obeta 2000 obeti trop wana ozongela suma obetaka 2000 2000 2000 2000. C'est ça, donc ya Noël ye wana. Donc famille nanga, mercredi, ba maman, ba jeune femme, ba jeune fille, deuxième partie ya femme mariée à un homme influent. Donc euh, voilà, toza na matin ya mercredi, bien que ba programme ya prière ezo continuer. Avant-hier namekaki ko kosenga na bino soki nakotisaki bino na prière oyo tozalaki nango na butu, mais ba prière ezosama nango chaque nuit, mais nasepelaki jour wana nakotisa bandeko oyo balingaki koprier na biso ensemble. Donc voilà, mais sinon na nalingi kotia baprière yango chaque fois chaque fois na live te, mais du moins toza na baprière. Jour wana ezali kaka occasion nabaki ah, bandeko balingi kosambela basambela na biso, biso tozocontinue prière. Donc voilà, Nzambe apambola bino. Bomoni star na bino aza bien, hein? Bino boyebi soki bosali ba mélange ya biloko ndenge dérangeant. Donc à part ça, ça va. Donc mercredi, bamama bobosana rendez-vous na biso te. Nzambe apambola bino. Bye bye, bye bye, bye bye. Bato basali ba émission, Nzambe alimbisa. Bye. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés.